Car rien n'est impossible à Dieu, et tout est possible à celui qui croit. Parfois est une clé surnaturelle qui ouvrait toutes les portes fermées par la loi de la nature. C'est encore possible que nos pleurs changent en cris de joie. Alléluia. C'est encore possible de recommencer et de rentrer là où on nous a chassés. C'est encore possible de réussir là où on a échoué. Shalom, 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 shalom. Bandeko nyonso ya De La Foi TV. Na émission na bino bosepelaka mingi Rehoboth oyo ekambamaka na mwana bino leki na bino Yaya na kombo évangéliste Jean-Robert Mfumu, le commandant de bord ndenge tata alinga kobenga. Un grand merci na bino nyonso balandi ya Rehoboth oyo bobengaka mpona koencourager biso. Un grand merci na bandeko nyonso balandaka prière à lamentation. Pourquoi pas un grand merci na bino nyonso bo soutenaka émission na bino prière à lamentation ainsi que Rehoboth. Na ozala vraiment ingraté vis-à-vis na bino, mais tika nzambe wana apambola bino pe asala bino bolamu. Bien-aimés dans le Seigneur, tozo koba na suite ya enseignement na biso oyo tobandaki pende tozo clôturer yango. E na ndimi na ngolu na Yesu Masiya Nazareth waza nzambe oyo tondimela, waza nzambe ya tata na biso de la foi. Yesu Masiya Nazareth aosala bino bolamu. Bien-aimé, enseignement na biso ute koleka tomeke kotala histoire tope vie ya David. Lolenge nini David alekisaki ba moment difficile. Lolenge nini David aliokwamaki. David azalaki mutu oyo asungi biso to comprendre bon Nzambe sur tous les plans na ba réalité. Ozolanda ngai na enseignement oyo okoki koloba peut-être ngande mutu na silisi pasi ya mokili oyo, mais tika nayebisa yo eza mpe na bato oyo bamona pasi koleka yo bazali. Oyebi soki omoni na likambo ya mutu te okanisa lokola likambo na yo eleki pasi, mais tika na rappele yo eza na bato oyo baniokwama piske yo, baniokwama koleka yo, mais Nzambe wana apesa solution. Yango nayebisaki yo na enseignement oyo tikoleka. Peu importe situation ozolekisa, mais eza na solution. Solution ezali. Solution wana eza Yesu Masiya Nazareth oyo apesa solution. Tolobaki David oyo amonaki pasi et pas Saoul, mais Nzambe alongisaki. Yango moni na Psaume 23 esika wapi totangaki na émission uti koleka, David azoloba azokonfesse yango. Alobi l'Éternel est mon berger, Yahweh aza mobateli nanga. Alingi mwana moko De La Foi TV, mwana moko Rehoboth a confessé yango na monoko na ye ke Yesu Masiya Nazareth aza mobateli na ye. Soki David a confessaki yango ezalaki kaka mpona David te, eza mpe mpona yo. C'est possible au confesser yango. David a soukaki wana te alobi je ne manquerai de rien. Et na ondima mutu azolanda enseignement oyo ozange eloko te. Ozolekisa ba moment pasi mais oza mutu apasi te.
obotami na famille ya pasi mais oza mutu ya pasi te. Oleki na école ya pasi mais kasi suka na yo eza pasi te. Po okozanga eloko te. Alobi je ne manquerai de rien. Verbe manquer au futur simple. Alingaki atalisa. Lobi azalaki mobola. Lelo er Saoul azolande azalaki mutapasi. Mais lobi aza mutapasi te. Yango na oyebisa mutu moko ozolanda ngai. Tika baseka yo lelo, mais lobi na yo ezala le contraire. Dès qu'on dit amen, Zambalo la Jésus-Christ de Nazareth aggravé yango na bomoi na yo. Yaya bana bazate lelo, mais lobi okomelisa okozala mama mapasi. Yaya lelo zana social mukande zate bapesa yo ba condition ebele, mais nazo ebisa mutu moko obima na kati ya social wa okozwa kukanda ndenge ozondima tika esalamela yo. Toteyaka bato akondima, toensenyaka bato akondima. Soki ondimi yango olobi amen, tika amen wana ese grave. David asuka ye wana te abi il me conduit, il restaure mon âme. Nzambe wana a restauraka esika bapote ezali. Yaya mokili décevoir yo mingi, mokili epesi yo ba déception. Mibali nyonso balingaka yo bokabwanaka, ovanda na ndako ya libala te peut-être. Mibali nyonso basaprocha epai na yo, otikalaka na déception. Mais tika na yebisa yo, il y a un Dieu quelque part, il s'appelle Jésus-Christ de Nazareth, le maître, le vainqueur de Golgotha. Oya restauraka. Ya ona oloba, ata motema wana ese koma na bakota, Nzambe wana ko restaurer. Yaya kobungisa espoir te. Ata batu baboya yo, mezana moninga malamu, Yesu Masia Nazareth. David alobi na verset 3, azotambwisanga à cause de son nom. Oh my God. Atambwisaka biso à cause ya kombo na ye. Kombo anoko te, tata mwasi te, renommé ya famille na yo te, ata bozala ba compte na ba banque ebele, mais Nzambe wana atambwisaka ba oya ye à cause ya kombo na ye. Yango tika kombo ya Yesu Masia Nazareth ebimisa yo na condamnation nyonso, ebimisa yo na kati ya balie ya famille, otrouver refuge na yo epai ya tata. Wana nde tosukaki na émission na biso, tozo continuer kaka na psaume 23. Lelo tozozwa 4e verset pe toclore na 6e verset. David a sukité azo continuer 4e verset. David a lobi boy yaya na lito tanga mwelongo soko za na Bible yaya fongo la Bible psaume 23 verset 4. So pesa na téléphone côté rapide psaume 23 verset 4 na lito tanga ngoyo na ngai na ndako. 1 2 3 go. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, wana David alobi quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort. Oh, et là on a sepeli David alobi ombre. Alobi liwate, mais alobi ombre de la mort. Yaya ozole ki sama vallée ya baka, ozole kana banzela souffrance. Peut-être nous zawana ozole bate lobi na yo eza ndenge nini. Peut-être nous zawana outi ko samba peut-être au 3e fois. Bazo refuser yo. Ozolandanga yaya, uboka bangunda combien de fois. Mais osimbate. Ozoleka na vallée ya baka. Ozoleka na ombre. Nzoka ombre eza réalité te. Oh my God. Gloire au Seigneur.
ombre eza réalité te. Ombre eza eloko mosusu, réalité pesa eloko mosusu. Soki babomi ombre na nga oyo naomona, ata babeti yango masasi nga mutu nazawa navandi na okufa te, po eza ombre. Gloire au Seigneur. Situation aux autres traversées, ils ont visité et bomayote. Yaya maladie où il a zolia yonzoto. Nazoye bisaona kombo Yesu Masia Nazareth. Maladie wana et bomayote. Eye kozo. Kimobola wano zole kanambo. Yaya okufa mobola te. Okufa mobola te. Okufa mobola te eyeleka. Yaya via célibat oyo zolekisa. Peut-être zolela nzambe tita monina obala age kusani. Bientôt 33 ans, bientôt 40 ans, bientôt na yebite soki mulani. Metika na yebisa yo. Ezana nzambe moko o azwaki Ève a présenté par Adam. Nzambe wana akozwa yo. A présenté par Adam ya final. Espoir ici la terre. Coller la terre. Comme mon an abandonné te. Comme mon a te on dirait au tikali yo moko na suka mboka. Oza yo moko te. Ezana nzambe moko azana yo. Oh, David a lobi, quand je marche dans la vallée de l'ombre, David a salaki a licha lobi, ombre eza réalité te. Na oleka na vallée, mais naza muto na otikala na vallée wana te. Yaya oleka na nzela, moza mutu oyo okodemere na nzela wana te. Wana David mutazo pesa biso assurance. Yango pe na nzela enseignement oyo na yeko pesa yo assurance. Na yebi situation zolekisa te. Ya mukanda, ya kozanga bana, cancer elia yo nzoto, diabète, na yebi te nini. Mais eza vale. Mais tika na yebisa yo obima na situation wana. Ndenge ozondima, ndenge salamela yo. Yaya to enseignaka bato akondima. Sans la foi, mutu moya sepelisa nzambe eza te. Ya otote ya bato akondima. Est-ce que mutu moko ya kondima azolanda ngai? Azoyoka enseignement oyo. Tika kondima na yo emata lisusu. David asuki wana te. Kana verset 4. Alors je ne crains aucun mal. Ya yo banga nini? Ma sœur, obanga kanini? Obanga kanani? Noko wazali putate. Lelo akoma ko intimider yo. Lelo akoma ko betela o makola lubi kende liboso na tala soko obongo. Waneza maloba noko. Metika na rappeler yo. Osombama na makila Yesu Masia Nazareth. Yaya ekulusu oteyango wana. Misala ya ekulusu oteyango wana. Kanisa ekulusu. Na ekulusu alobi Père, tout est accompli. Yaya asilisa nyonso. Akata masolo ndenge tolobaka. Akata nyonso. Asala musala ndambu te. Yaya nalobi maloba banoko eza na efete. Maloba tata mwasi eza na efete. Maloba o balobela yo ya ba condamnation eza na efete. Mais kombo moko o ya kolongola condamnation. Oh, gloire au Seigneur. Bible lobi, voici maintenant eza na condamnation moko te pona bato bazakati na Yesu. Yaya ozakati na Yesu Masia Nazareth. Soko zana Yesu, muta condamné azate. Est-ce que mutu mona ndako ko beta tolo alobi na zakati na Yesu Masia Nazareth? Nzamba de la foi, muta condamné azate. Kande ngo beti tolo na ndako. Nzamba sala yobola. David a soloba. Car tu es avec moi. Alobi muto tambwana ete alobi mwasi na yete. Mais David alobi ozo tambola nanga.
Bien-aimé, nani atambola na yo. Yaya, ma sœur, mon frère, mais bien-aimé dans le Seigneur, nani atambola na yo. Otambola kanana. Est-ce que otambola na Yesu Masia Nazareth? To tambola ka yo moko. Yaya soko tambola ka yo moko tsa Yesu liboso. Tsa Yesu liboso. Tsa Yesu liboso. Tsa Yesu liboso. Kozonga simate. Na nzembo na sepela ka welo baka nyonso na sima Yesu liboso. Tokozonga simate. David alobi na otambola na Yesu. Yango na so senga na yo otambola na Yesu. Yaya ba faire na yo tana sima. Ba konti na banki tamono na sima. Mobali na yo oui. Tano na sima mais Yesu azali liboso et puis makambo na yo elanda. Yesu a contrôle nyonso. Na mona batalela batu bazala desi. Babeta masolo batu me ba deceva bango. Mais Nzambe wana David alobi atambola kanangai. Oh gloire au Seigneur. David a suki wana alobi ta houlette. Oh et ton bâton me rassure. My God. Nzambe ranga. Yesu Masia Nazareth. Alobi ta houlette et ton bâton me rassure. Houlette ezani. Houlette ezelo moto kyo benango na lingala ezalaka na mwa ndobo. Atoke ota okei mais ndobo wana ezobenda yo ozonga lisusu kati na Yesu Masia Nazareth. Nzamba pambola notre sœur paix à son âme Marie Missamba. Alobi Nzamba kanga esinga na kingo atakei soki abendi azongaka. Nzoka nde uleti ya Yesu Masia Nazareth ebendaka biso ntango tolingaka kokende musika. Et alobi ton bâton me rassure. Nzete na Yesu Masia pona obeta bana na ye. Olingo bima, olingo sala igare bâton. Yesu azobeta bâton pour ozonga. Yaya, ezana batu mususu, eza diable te mutabeta bango bâton. Mais Nzambe. Oh, Bible yebisinga, Dieu châtie celui qui lève. Nzamba beta pour ozongisa na nzela. Yango yo muto zolekisa ba moma ya pasi. Peut-être ozokanisa lokola diable mutabeti yo bâton. Mais tikana yebisa yo Nzamba zana contrôle nyonso. David a solo dans verset 5. Alors il dit, tu dresses devant moi une table. Otie liboso na ngai table. Oh, nzoka table basala yango pona batu. Balia. Ba servir bango. Mais David a dit, tu dresses devant moi une table. Nakacha chambre te. Na balabala te. Mais à lobby en face de mes adversaires. Liboso banguna nanga. Otango Nzamba ataka biloko, ataka ma cachette te. Ya ona oyebisa ndeko moko, kake sika baseka yo, kake sika wana Nzamba otombola yo. Soko ndimi yango esalamela yo. Kaka mama wana oya imilia yo, kaka ye muta oya obeta maboko na feti na yo. Oyebi tango batongaka yo, po zangi bana, po zobota te. Bataka musapi moko. Ye kuta obota te. Ye kuta zanga bana. Ye kuta zanga musala. Ye kuta zanga mukanda. Tala ye wana vanda na social. Mais yo kame bien aimé. Tango Nzamba tombolaka. Apesaka bana. Apesaka libala. Tala musapi moko echanzaka. Oyebi na feti. Tango babeta maboko pona mutu abali. Esengo. Babeta musapi moko te. Mais babeta ka tous les deux mapo. Ole de moko babeta 10 misapi. Tala ne Nzamba chanza ka badone.
alongoli 1 oyo ezali mosapi moko abakisi 0 mopanzi esali 10 misapi ntango bazobeta. Oh gloire au Seigneur, nzambe akomisa misapi ya bato moko 10 babanda kobetela yo yango na réussite oyo nzambe otakati na yo. David azoloba en face de mes adversaires, à ceux qui ont été, alors tu induis ma tête. Oh, alors ozo pakola, mutuna nga mafuta. Tika nzamba pakola yo mafuta. Tika nzambe ata onction na ekati na yo. Potango banguna bazomona bamona kioza ya Yesu. Tango bandoki wana bayaka koluka ona butu bamona yo ozopela moto. Nzamba sala yo flamme de feu o ganda liboso banguna na yo. Tika nzamba sala yo lolenge wana yo mutu zolandanga. Nzamba komisa yo flamme de feu. Et à ceux qui wana tena verset 5 et ma coupe déborde. Alobi ma coupe déborde. Nzambe tamba pambolaka. Apesi ya kolia, apesi appétit. Apesi akolata, apesi pe santé. Apesi libala, apesi pe sengo, apesi pe bolingo. Nzamba pesa kanyoso. Oh, gloire au Seigneur. Na verset 6, c'est ce qu'on suka. David a soloba. Oui. Abali oloba. Oui. Yaya na lioloba tana ndako oui. Pour makambo ezolanda sima. Ezaya kito. David a dit oui. Le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Alobi ndamute. Alobi bonheur. Bonheur. Yaya ozanga esengo. Ozanga bonheur. Metika bonheur et comme moumbu na yo. Nengo ndime salame na yo. Na limbongwe koma muumbu na yo. Eloko nyose nyokola yo. E nyokola yo te. Yo nyokola yango. Alobi. Et la grâce. Grâce c'est sa faveur au muta mérité te. Et si kawapi ba oluka ba licencié yo kotaka na diplôme na yo wana ya D6. Et si kawapi ba oluka ba tu baza renommé. Kaka na qualification na moké. Tika nzamba kotisa yo. David a souki wana te abi ekwa compagnie nga dira vinanga mubimba alobaki te pona temps oh ya omoni tango nzamba pesaka apesaka kino na suka diable ne muta pesaka courte joie ya 2 ans ya 3 ans mais nzamba pesaka et David a souki wana te alobi et j'habiterai alobi et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Navanda nandapa yao. Yaya. Nzamba sala yongolu. O demere ka na présence na ye. Yom to landinga na enseignement o. Tika nzamba sunga yo. O demere na présence en Nzambe. Libanda na Yesu eza kufa yaya. Libanda na Yesu eza vite. Libanda na Yesu eloko ekotamboleza te. Mais Yesu Masia Nazareth asunga yo, apesa yo makasi. Yo mutu makasi esilaki. Yo mutu espoir esilaki. Yo mutu koma na vie ya pasi. Yo mutu ozala koyeba te na kende wapi, na suka wapi. Peut-être pour lelo divorcé, peut-être pour lelo libala ezate, peut-être pour lelo mukande ezate, peut-être. Mais na ye koyebisa yo, kobungisa elikia te. Il y a un Dieu quelque part. Wazotana yo, payebi makambo na yo. Tika nzamba lola, Jésus-Christ de Nazareth. Wazanzamba tata na biso de la foi. Asala binola. Alongola muntu moko wazaki na vie ya kolela. A changé yango. Un grand merci à notre Père, le pasteur de la foi. Wazo sepela biso bana. Totelema lisusu liboso na peuple na ye. Toloba. Un grand merci à ma sœur que j'aime bien, Maman Mélanie Sita, Maman Wivine Bessa,
na ba soutien na bino na émission ya lamentation ainsi que Rehoboth. Sans oublier les héros dans l'homme. Na boy kotanga bino nyonso te. Mais un grand merci na bana nyonso ya Rehoboth na ba soutien na bino. Na boy kubanda otanga moko te. Mais nzamba pambola bino. Ndenge bokanisa musala ya nzambe. Pona biso tokutani na numéro ya sika oyo ekoya ya Rehoboth au terme na biso ezali tribunal okoyeba ekozala ndenge. Bye.